à t'abandonner ton premier amour. Souviens-toi, dans d'où tu étais tombé, répands-toi. Prends courage d'y retourner à la maison de ton père. Il est juste fidèle de te pardonner, bien-aimé. Oh. Bongo la motema e ake paina tata. Bongo la motema na yo, yeah, yeah. Zonga yeah. Bongo la motema ake paina tata. Zonga yeah, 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 yeah. Jusqu'à ces jours, tu n'as pas un cœur pour comprendre, deux yeux pour voir, des oreilles pour entendre, et la capacité d'observer le parole de l'alliance, l'alliance que tu as faite avec ton Dieu. Ma belle etala, lola yoka, mwana na boti, atombo kelinga ye, tokomi na tango na pokwa, tokomi na tango na pokwa. Kanisa mosala Yesu asala nekulusu pona yo na ngai. Zonga zonga Vous avez un courage de quoi? Non, on a une communication dans la chambre. Nana. Nani William Mwanga, na Blaise Mbemba Chituka, bakamada Santiago. À partir de Bundes, bazaobianga. Bakamada Santiago. Apesinga message moko bon. Selenga on peut senga sur moi 5 minutes de repos et se reposer moi muki. Unga tsevansiao. C'est 8 yake hein. Ouais, Luanda. Bazaina bakapia basalaire. Oh, Chakala, bigger no ya, bigger, Dara. Nani, Papa. Dara, bigger, Nino. Papa, c'est pas ma colo. Nalanda yo nasima. Kukoleza pona kolanda te? Sokuzala ke yemu twatswi la biso ndakho yo. Nde lenga go yoka fada kona phona nini asimba yiloko. Ngalo kula na tsanka yangwa no zakupemina. Olobi yango. Oyebi. Ngalo tozaba adult. Tozaba jeune fille te o jeune garçon. Age nangana yo.
Motra mutami luki. Omoni soso ya Afrique. Na lobby ya lobby. Oui, entre. Ami luki la soso ya Afrique. Oyili nini wana ko basi? Ah, tiko nengi sanga ko Barca. Ngana ndela tina ngai nini? Ha? Nini basi? Baza kutuna luba. Oh, Barca. Baza kumana taza kuyala kulela yope lithutu basi. Papa leki tofaneka bwena ndaku tata mwasi. Papa obonga make musala. Après Maman papa biki kriza kwei. Mwasi. Papa fula hivi mesti. tika na kubate ko. Ni papa ngeza wapi? Otiki l'hôpital ni. Otiki wapi? Mwasi no hospital. Barca, usaseke. Sila nandu. Mama. Alube, maladi yango ikamati yeye balakata ube balakika. Bon, avant de commencer la cravate, on a ndeni neza dia kwa. Papa passé. Passé ni papa ngeza wapi? Nga ko lina kena ngai, vena nga babete papa ta ndenge na ndenge ya kwa ya ti. Li papa nzape. Ngayo. Mama. Siko na mintu aza. Mama. Ndenge hôpital. Ndenge hôpital. Tokina. Tokei mama Ngayo. Bon, tala. Yamado te na bisaka batu oza mwasi batu bilanga te leader aza mwasi te c'était bono bonga bité bono beza forme ya gorille moko bwaza katala santé la gorille te na bi forme na you forme ko kanisa kana gorille mun te gana sens na bi de forme omoni Yamado Prince Yaweli ingénieur zone 1 Mister Verchach nakata Houston ingénieur abinanga leader Yozo Yamado apengabité Yamado c'est une fille de Kinshasa, une très belle fille osoko abime osala nini polinga ngabité naseli ko tsaka maloba na ngane na maki pepe na Yamado pa ndimi ngai na nzoto mike na ngai na mabe na ngai ndimi na quand même est-ce que na be mabe na ne se bona pas Wango on comprend non c'est pas la maman nous sur le bâti ils ont bien pour la linga comme casse pour ceux qui na linga côté mon kasiko on bien OK bon cap na forme nek na be cap na forme ka ya bono bono on répéter le sous na beza fo na bité ko yo sa bon na boy forme on a te ko kwansanga na batu to ko kwansanga na nyama monte ke na sens ça va casser on a forme éléphant ka ça va éléphant ça va il est pas quand même ça va là va aucun problème pour Nico to vani bena toi bien to sola na biso bien to ça à l'aise mais lingo créer le mot weka o epesa kanda poani ya mo ile unezo na créer pina ile yebisa ile unezo na créer wana o linga na silika po kende te oh te nous sommes bon ça dit e kaso ndia boni pa bonga zampa te mo bimi kumpa po no côté biso presque ma ngona mo bimi na sens na ta Yamado akampa eti ça va OK c'est gentil aussi ça nous
L'idée nando bande makambo. Ana expliquer nga nga bimaki na nda zongi. Non, place auti ya kutana ba problème mo bezo senga mbongo. Ya mona zo expliquer nga yango pona bien expliquer yo. On nga yosenga koza mbongo pour to aider pour ça ka bien. Kaza mo biz moko awa. Et dès que c'est pour maman soit qui compte des articles grandi. Ça n'a pas dit là. Leader, pardon, payez moi francs, ça combien? 15 500. 15 500 francs. Oui, c'est 10 $. Et quoi que aider next nani? Et na tout la taille non madame. Et aider nani? Bon Golia. Golia monsieur Ngazani. Golia Karine 15 500 francs. Il y a journée. 10 $. Leader, allié, assisté à Mélie. Non, pas besoin de m'inquiéter. Biso lia mukete biso lia viande lia moi légumes ou accompagner ngo so 20 ou accompagner na moi bière. Maintenant bien yoso ba bino bieye. Parce que c'est dans le biso c'est parce que tout ça là ensemble. Yango na lobi bongo. Le respect s'il te plaît. Oh leader, non. Yo respecte Karine. Vous respectez Karine. Na 10 $, yo zo zo mando to aboye. Yo zo to aboye. Yo avocat na ye. Non, c'est question qui avocat. Non. Et question qui avocat et constat. Oui, nani. Parce que ozaka mwasi ya moko na bango. Baboya yo pona ni pona biloba na linga vivre bien. Pona linga na vivre bien. Pona linga na vivre bien. Bakalete sili batika yo. Non, moi c'est égal l'argent. C'est ça parce que yo moi c'est égal l'argent. L'oba la famille moi c'est égal l'argent. Ils arabes bongo. Yo zo monde yo ndé sinistré est-ce que croix rouge. Ah c'est l'homme salo félé. Ngai réfugié yende HR. Kasi yo mdezo ba nani bongo yazo ba dépendre bien Dieu. Quand yazo ba dépendre. Mais là on t'a payé 10 $. Après à combien liboso? Liboso a fait ça. Les on t'a payé 10 $. Liboso a fait ça. Okoni boye kolava. Moi si ko apakola mafuta. Moi si aliaka. Ko lelo mando telema boye mona basse alia bien. Te ozomona o esenga mafuta. Tosoma pe mafuta ba bala to ezui moi. Tosoma mafuta kata supermarché papa. Problème eza nini boye? 10 $ okuso ba matakata taxi awesili. Oh non quand même. Oh. Te kokata za raison. Faut bando ça na frontière, même na Lufu, même na frontière Gimpangu, même na frontière sous anini ya Brazzaville, au défendre ba Congo na déjà ça va parce que aux appena un grand défendeur. Donc merci. Au mela makasi. Nzamba bomba yo. Mais comment ni kasi wenza ngona ta soke ko kolobisanga te besanga na ke wenza ngona ta soke ko ko sona a kolobisanga na za kuna tina lo sote na perdre maloba nga pour on kili pasi mingi on a nini na mokili elo ya malamu ezalite Coco. Mama, bueno. Voy a oler más bonito. Koko azate. Koko azate. Yo moni azawa. Alali. Oh, ngana biso koko abimaki banda kala. Alali. Zote mbebo mpona. Na mona ki abimaki na ebisi. Baba na benge. Ako nina mweko, epika na mweke na tongo, ozo loba na eka ndinga loba nika na tongo na ndinga bimaki na katika bi. Problème. Baksa. So likambo yebisanga te ya. Yesoko ye awuza na courage, yo keke internet ya na eli bino boye na boye. Ngani nga muteka na mabu. Lima ona sibara. Na mesa na mono ko. Baksa te. Ko reveni. Koko. Kule. Bon. Nalala ngena na kiti na utala tete pongi kama tinga mbona wana lo batoto ngakuna katse ke ubima kindo bato ubima nzuza ino nda na kiti na si kuna na si Koko ngana ngomela te papa na minute nde na loba ana hôpital ava bimakabu asali crise akweli bafulufulu ebimeti na monoko miso ebaluki oui ana hôpital kana tongo hôpital nini Oh, tiko lela te akoma ne bien. Ya beline. Abeli te. Ka bomba boyi kala mbala moko koyi. Comprendre pété, papa zo bonga makende musala, zo bonga sa cravate.
Pamba kabwe pa papa ganga koi ba fulufule komo bimena mu. Iba moye mama na bina sawa. Pasa kena mama kunati. Sikuko likamuni na mokonza mbe. Malaria yango moni na lubaka awa mama na lubaka ngwa tongo midi pokwa. Bokangila nga porte ndako yu bangondi komi pato. Malaria komi kufandi boy. Allez. Lobi malaria ikamati yo ikwesa kia na nzela kona. Ikwesa na wenze boy. Pato ndo sakulela malaria. Mais awa ta ulobi ndenge nini bukanga barido bukangila ngai rido ya ndako ya ba fenêtre bukanga pam Koko makamtu iza spirituel makamtu iza ba malaria te oko okay kazina ba sabu ko kuna hospital botala sonde vous allez attendre 2000 francs wala tout le transport tout qui en a nous 1000 francs ngana ke sunga to maman tout que surtout les manières maladies c'est quoi aussi les autres comme nous Comment fait ça bien la tête faut repier les bandits. Yo bien arrêté. Hein? Bon. Quand la kina nako. Hein? Si vous bonga mi moko na bino ala na biso pa tout ke. Ko bien on va la téléphone. Moko ya, moko tika na lupa. Moni Karine, ma musu eza na vie. Esa ka fo batu bavandi boye soli yango. Bosoli peka yango zo mwana oso bosoli yango te e makalo kwa pe bosoli yango te omoni Paul Casse esclave de Jésus na Ottawa mubali nga na mama Rit obiki asel album na sika lutte contre l'enfer lutte contre l'ifelo contre l'enfer na Ottawa abilafa boko album mwana Pourquoi ne mokile ko changer parce que batu mingi ba komi pesi bazo na bakena nzela enfer mais habité na sala album na ngai lutte contre l'enfer na bi Paul Casse ba idée nous ngwa babi inspiration de Dieu ozo ko donc ozo ko muto zonga na kata nzela nana wa soutenir c'est Rite Lutete maman Mbondeli a soutenir mobile na ye pona œuvre au sala album masika lutte contre l'enfer tala ba pesi mbali kombo Paul Casse esclave de Jésus soutenir ngako soutenir ba kasite soutenir ngate yo tout ça ka boy soutenir ngate kontika ngate muna bini kapo bi laba obonde kapo na zoko bi laba obeka pona est-ce que ma beza wa est-ce que je sais kasite bon soutenir yo tu soutenir ngate kan kontika ba kamano fina na kamano ko biloba lo ba ko fina ngai e ko lingo ko tena mo rien mama na fina côté Mama, uyuka kate? Asali nini? Lava. Mwana batasali nini? Achari ngai loku. Wana jo bangira mwana na ngai. Lava. Tika lo ngo sawa. Lo sa tika ngo parce que eso pa yo papa. Eso panga. Eso pa yo. Ejo supanga me jo batira yo. Lava. Obatela nini? Obatela nini? Lo yena file sko yako ko lina te do yako sana mobile te na video ko. Mobile lukule yote? Ah? Mobile lukule yote. Abo ngana. Ujeni lokuti. Ojani njito mke lava uyo kubunga na njuto mwana. Papa yo di prince ya weli. Zone 1 Mr Verchach. Nakata Houston prince ya weli. Mr Verchach azana njoto ndenge. Azana mbongo njoto kande mona nga prince ya weli. Njoto kande mona. So yo jana mbongo. Ah? Yo jana mbongo. Tenana mbongo te mwasi na ngaye yo mwasi na lava tika ujana experience ya vite. Ma femme Bacha boye ja dépense. Ojo dépenser mbongo ya pamba te mais ni énergie ya njoto. Dépense nini? Ushaka na kakino bota na yo afia pression. Ti akelo mama. Tala. Moi j'ai bimi lukule ke kwa fikini, yo lukula mwana moko akuti fikini aya pembele ke kubaka nge photo. Elo nzulukina nako, elo nzulukina nako. Bima. Tapa te ate ko kete ka. Yo mako ka. Lava. Ah, ava ka skala. Kenya libele. Tika ngai ko. Ah, tika ngai. Karine. Obatela nake. Tika nake ne kukufa sona kukufa. Okobatela nake. Lava jamais. Atika nako. Oyabe mikoro shoko ti toilette charité osha. Na makila. Papa. Na tofi. Papa. Malade mo nga moko ya yo. Jale bopi. Ya yo. Ah, Karine. Tika nako. Yo. Polo ligana manke oko, polo ligana manke oko, polo ligana manke oko, polo ligana manke oko. Papa na protéger on na te ko manke, faut me manke ba tababa na yo te yo papa. Na manke ba tababa. Ah, le kaw.
Ah, le kabu. nataka ini focus ndio okay. Nataka tena. Na John Wele. Nataka na okay. Leva. Kain. Nataka Kain. Kain. Yo kende lunga. Lunga. Papa polo zilingana na mankobe na oboya. Molimo bena sate nezwaka na mankobe na oboya binza besima ngai. C'est mon père. Tu es mon père. Na dini je pas la dénigrer. Leva. Moi je vois le pété. nakomisa ye nzambe makasi 3 jours nzambe abolingo alingi biso vraiment makasi Au centre hospitalier, 8 décembre. 8 décembre. Non, on va soigner bien vraiment. Makasi. Et il y a maman nangai. Papa ezaki malade. Nde tout ça boto stokoli moi ba problème ya kaka na nzoto. Bon peut-être yo moningo ba ko uteko kanisa. Après avoir appel au babengaki yo na makambo zaki nango na mutu bon. Peut-être côté que na mutu mingi. Et moi ne sais que bon. Merci. Bon, nous avons nos bébé. Chérie, nous avons nos bébés. Et puis, nous avons nos bébés surtout. Nous avons nos bébés. Non, tout le temps, comme peut nous cause à la tête, pour le baptême, nous avons nos bébés. Tout ça, nous avons nos bébés. Nous avons nos bébés. Nous avons nos bébés. Zela ba pesa biso nini to futa mbongo mais toujours bimana biso déjà na yebi nzambe sa sali centre hospitalier 8 décembre ba pesinga ba kisaki to docteur wana kasi nazo bimana ngai la façon à traiter nganzoto donc ça va maintenant l'on a ça en forme nazo me en forme mais na profiter que okazo pona lo bana yo eza ndinga mabete omoni ba bien ngai nyonso ni yo moi sinangai ni même de Konanga Bovik Ndozi na Suisse na Solotun même Santiago même de Monte Mukonda même Roger Swing eza ya bana na ngai nansi na zolo bango na tema ina monokote ba bien na nganyos sana bagi lelo tapso ko un jour zo vivre za batu to boye bango libela mbali na ngalo baka na ngai biloko na ezali ya bana na ye ni yanga mwasi na ete ni abandiko na ngati sakala makambo zoba sakala ya makambo ko loba na hôpital te to koma na ndako kwa msolo bango yo na hôpital bandi ko loba biloko na yo to bana ko saba débat ya ba opinion ya makambo biloko na kata hôpital bon makambo na songna lobi makambo na sala débat te parce que o loba ngo pourquoi yo zokene wa yo zokene pa ita yo zozo Zélande oye bisa famille soto comme na ndako no bana famille na oke ndenge sawana un jour biloko oyo lobande ke nanga na mwasi nanga chakanga pe na chaki ya bundanda ki to sangisi nde to tombola to sala oya biso nini ba makam na biso to tonganda ku na biso sala nyos siko yo ko lobango api na zape na tino lobango atisi toke na ndako lobena ngoni yo zokene Nicole, mais yo comme tu as la carte t'es pas. Yo zo bossa mais ndako to vandaka. Oyebi ngote to chaka ndambo. Comme tu as la carte t'es pas. Te ngai problème ezate ya yo eza yanga eza yo. Obiloko ne eza likambo lobe pa bandeko no mais makambango nazomona importance obeta ngona hôpital te parce que ozokende pa imoko te. Ozobimo zozonga ndako na a bonne santé ozozongela pe ba activité na yo siko yo komi ko loba na biso ndio zolobela ngali loba suka attention na lingi molimo ana te na boyi na yepsa docteur Benoît a ça déjà bien de sortie to bima tiko loba makamande ngalo bitekeza kamala mtu anza baza ko Buli soki jamba to songa kozwa pi ko makabata mai Mélanie, où est-ce que vous avez
Mais ça sur rock, moi je vais au 8e bois. Moi l'église, pas de moi attends. Tu vas dire à tout quel. Bon. Dadi, yo kana maman na ngo posa oloba. Monde na yo lokoko ne na ba midi 14h. Papa, maman na nga espoir na isa kitana ni. Net na minute à côté demande wana posa na ye, ngana na ngote mudo sala ke na servir maman na nga ezara yo. Omoni, net na minute maman a besoin mbongo. To sola na grand frère na place muno na azana Londres. Abisinga to de la fin du mois. Et moi la monité fin du mois et où mais là quand même na mobali, c'est un monsieur responsable, ana facilité à koyede ngai. Maman a la problème makolo. Faut kende na hôpital chinois, a zo traitement, akutana docteur, consultation ba kisi, totalite mambana nyoso et ça qui $100. On a besoin na yo, faut servir $100 pour na maman qui hôpital. Mon amour, mutatindaka aye Nani exotique biso na biso. Garçon de charme, Sims, na Lyon. Azala qui ça ça. Bon, makambo lobby à $100, moi je te donne 150. Garçon de charme, biso na biso français azali. Ça tombe bien pas dadi, on a payé la pour ça $100 pour na futa nyongo la kabine moto de faire la présidente. Aussi c'est nga si c'était on va la joie kabine. Ah, nga si c'était. Maman dit ba loza la Dadi. Tigaka. Mais là ça monte, là ça mais tu vas dans la pourquoi que ça n'a pas de problème. Oh, pour lui il pèse un problème. Bon, de la million il y a cause moi. Non mais la main puis bon sur la 500 n'a pas. Ça tombe bien. Hein, ben on va se payer là. On va se payer la nuit. Maintenant ça t'es. Dadi. Maman merci. Tu n'as rien na ko lié pe de nous na ko lié pe le soka de nous na ngana ko Rosane. Et Rosane. La dame tu n'as pas mérité. Oh. Mais non, mais je suis bon, yo za la besoin de ça. Yo so na baki na pio ça c'est ngana ndini. Kuma papa bi na ntu sikito na soki na zimbo na kutinda. Obike na tinda ka biloko bio. Dadi. Bo pexina me la masanga na komi na mai. Yo kasi ba nyoka bazo sepela na. Compromis ni tozu. Ba nyoka bazo. Parce que maman il faut l'hôpital lundi. Compromis ni tozu na yo. Le cas après lobby na tongo na opesa. Dès que ça ka lobby oh ya non. Dadi so pesi na mbongo. Ah. Docteur Nicolas Ndoukouté, cancer, promédicien. Florian Kabongo. Montre à mon mina ok non ouais. C'est le roi place au Tchagit. Bila les athées. naza ngala uthi baya moto yona yibisake yona defa ndamba mbongo phamba te ndeki babimisake ordonance wana naloka mbongo phamba te isadi sabisono ordonance nakumi kuna phabi imali nazo ite na recrutement. Allô Barça ça va nous poser non. Oh, Nini. Ah? Nini quoi? Hein? Nini. Hein? Hein?
mbongo nanga pa apocalypse la na Belgique ozwi mbongo nati lelo pesa ngango yeyo ya Jorvi yeyo allo Coco boni uzolelela nini utheka la kofi nzambi na ngai makambo ukinotekela akofi na nini malaka ngoma akokebie nzambi Avanzakala nzambi. Sikole buza wapi? Mama zamo sema kata uzanini. Bon, buza na kimya ngana tu ya kuna. Papa tsakala. Papa nana kakela mote papa tsakala. Tsakala tikitantina ngai bakata. Tsakala tikitantina ngai bakata nzambi. Bon, butika nano kulela. Boyoka nano. Papa tsakala koma papa na biso. Tubonga matuka nano. Papa. Baby. Zolela pour esa vie, esa ba réalité à vie. Je sais que esa rapasi. Soukina no kufela te. On a passé à mon ingate. Mais quand on a cœur, n'habitez l'idée. Dis-moi, on comprendre ngate à tamuki. D'ailleurs, comprendre ngate aux capasso nazo kate. Là-bas. Papa Koufi, papa Koufabilité, papa Koufi mon bessou. Papa Koufi mon bessou. Donc à l'ambama, à la belle, à la Koufi. Non, écoutez. Quand ça te regarde, yo mito kufeli tata. Bato ba kufela ka bazora toujours ba souci trop. Yo kufeli alors comme que sur to fadi otangisi ba miso. Abisi beto bandolela biso. Yebisanga isiko yo pona yo naza na société na sepela na ganga eza normal pa na yo. Ah bah siko yo be kufa na yo. Parce que tu commences toujours à pleurer. C'est pas normal. Non, dit yebisanga. Ce qui na beti le solo pa mutu mususu te. Na beta pa nani. Faut na beta pa na yo, na beta ba mususu. J'ai envie. Calme. Nabi que liweza passe. Liweza passe mais surtout mutu sa kufi. C'est fini. Ce que ce monde mutu kufi c'est fini. Tapé rouge. Benga Chirika ça. Benga oncle Sebalouvoilou. Oncle Sebalouvoilou ngima, mobala maraché. Oncle Simao en Suisse. Même comment pas bengi. Il y aura problème. D'abord, laissez les morts enterrer leurs morts. Pourquoi tu peux te ramasser là bas tu vas kufa wa? Dis non, pas toi on benga bangote. Benga bangokimia. Benga comment pas. Benga kumu. Michel. Elle c'est une solution to kunda mutu yaya. Elle c'est une solution où on a ebisi bino. Moni famille avait mutu atama ko bima tika za na mbongo ezate papa. Dadi s'il te plaît, vous avez une relation non? Vous avez une Angola, vous avez une poto. Bon, c'est que Didi Finjon. D'accord, ça va. Problème est allé. Moni, quand on perd un an à mort, on a comme une glace. Il faut décongeler. Si ma mécolo, on continue à cercle. Donc, la minute, pour tous à la kimia. Ndakwa suka ya papa. Eza libulu. Mbeta suka ya papa. Eza cercueil. Lupango suka ya papa. Cimetière. Clôture ya papa. Tombeau. Merci. Toujours de la solution. Omoni mwana mbali moko bayemba mingi boye. Fioti womo. Fioti nzanza. Fioti womo. Pesa nga solution eza nini? Fioti womo. Asala mwenda kwa ya lisala. Donc bomboma. Là c'est l'église à l'Issalé Bandi. Hein? Donc on va pas l'église, c'est Gambela. Fio tu homo, atia ba cercueil, ba nini, ba fleur, ba catafal, ba kiti. Donc ba ben on est pompe funèbre. Voilà. Mais tout contacter. Oui, tu renégocier na fio tu homo. Donc même ndenge yaza na poto kuna. Donc biso to kozoka ba relation na biso. To pesiba to pesi adresse kuna bango ba négocier ya pesi biso biloko awa na ba corbia na ba cercueil na ba toba moni ba pomba ba souter o petro bebe non service bebe ya dadi na lingi na tala ngai ko bila zaboka nga na ebisako toi tu es plus que ma sœur ozomo ana na isata musika
mokoni tomonana boye mais avec toi tolalaka ensemble tolamuka ensemble tolia ensemble ya mado mwana mama na ngai yebisanga nana kisi nini olava chayo pasteur nini selon yo mondo ozomona tokobenga pasteur ya nde nini oyo aza na puissance nde nini po délivre yo ya mado Lady Botaka na Jocelyne Ekwa bana basi lokwa yo bazo arriver à comprendre yo kati bazo arriver à comprendre te Karine ozana ba gender no ya bien ozana mibali no ya bien o ba position na yo o lelo peso lo bikeno acha na mo standing mo bien oza bien moi c'est le kani na vie lobi au prière moi au pesa nga pasi ya kokete na moi mbali et solot na soki na jise ma sisa tuninga na tunu sozana mobali ozaka lesbienne te pare ngakuna yokutundo zana ko wana mobali te mais nga na mobali malgré na ko sata na mibali 10 c'est ça problème te mais na mobali na nga lava ba tuno so yaki mobali na nga za lava ponde za boy ko na ko zana problème lava ya hotelema olobelanga oyebi jusqu'aux embala sûreté mais on go conseiller pour na lava omoni et bon on mobali mon bofa pesa ko mbongo ils a problème te na ninga ke aza de base na nga aleki mibali nyonso na ba pesa nga ba 200 ba 300 ba 500 ba 1000 aleki bango on lava fin et le parti mon kana kani fait le ville comme lava otema oloba donc oloba ka ya pamba loba oloba mon la renta qui est omoni nde na boiso na zuli kambu lava oteli on va la marier on va la mettre à l'hôpital to ebi on va la marier à mutoke on préfère que là na mwasi na ye mais on ça mais là va ta au saté mais au zananga mais au saté ça problème n'importe la linga ke bon n'importe mais so ngi bongo mama poto kende bien au moins pour nous va 25 na la va poser tika mibali ya bali et problème na zala concentrer na la et ça problème na ko to ta so ko zaka na bima fina ngate so on la takabo boni boy ko ya madobini mo ngaba porter no conseil tende na ba conseil na na fina watika lobima te na ozalaka po za no na mutu musuto aka nanga baloka mosi za rata mobali ya opesa ye ya bien que na na likambo la et toi la mosi ya balance mobali ni aza mbo apesi oh même na bible balobi yango omoni Karine limbisa ngai wa mwasi na ngai limbisa ngai o pena mobali no pena biko kontana vi na biko linga Karine olinga ngai nga pena lingo makasi bebe na ba ko puchuchu nyu chuchu chuchu babi ke père ba je vais kufili wa mwabi anga marka na tonga ke musala ba mutakuyi donc maman na boko expliquer na ngaki to bendana esika pour expliquer parce que mon wa mwasi na ngai babofu na ngai en tout cas bonyo komate nsaka la kufi père je vais kufi ndomoni mbongo na ngana pesa wana na contribuer pour na matanga na pesa je vais kanga mutema ya pardon na bunda bunda bona libéro mais en tout cas toke matanga kande na boite influence lunga si changer te boyende kututa mundi boyende bele ko ndita ne boyende ko na lini ya poto to koma na timo wo na la ta bien na la ta ko matanga te na lingi boye po ba comprendre que na gagner bango ba comprendre que na gagner bango ba comprendre que na gagner bango tala muli dadi kana basi na ba chel alinya ko malmene nga fort mais ndeka yo zaboye tokena yo tokomi et puis na gagné 6-0 ba pesa pe balodo ba benga Cristiano ba benga Kabananga ba benga Imbimba Diouf ba benga Kabananga Linda Like tourna yo eza tourna yo Nguli la grande dame Oizoli kana lopango ba voisin italien ni loba yo mto za mobali ngana za mwasi malgré na za mukolo mais na pesi droit pa yo mwana mobali loba loko na kuluba kaka nzilo yo leke nga tsaka la kei ezali nzila ya bisonyoso lobi elendo kuzala ngai lobi elendo kuzala ye kuna ya yana biso ya mwasi lobi kuna mwana tsoka mais na suwe tete semeke e bakata na kanese
mutu nyonso aza wana matanga amoni na ndenge toza koloba makambo boye biso tulendi kozwa ta iloko awa te pamba te ndeko nakatsaka la butaki bana bango oyo bakolo iloko kaka na kosenga tozwa ta forsete te lutu te o atake sana la tsaka la tika kyazala kosana suki biso ba famina yeto kamata tozwa iloko te alors totiki biloko nyonso oyo pamba te pona bana batela bana ndako yango oyo lupango yango oyo batela bana yope ya mobadi kuna yiba kabia uzana leki no yo mwasi izala te lobi tovwande kuna epa yi tsaka la juila biso ndako akufutila tuyoka ko makelele bimi kuna na dingi biloko wana naza kulubango na yo Jolvi na yo kama kelele te ngainde tsaka la landake ngaingala landi ya mwasi lo vwanda kimya lupango na bino ya ngoyo mama na bino ata kuluba na bino oyo nyotso kuluba na bino lutosa petit frère na botola maloba te tala ndenge na sala ebakata ngai nde ene ya bamibali nyonso balandi na sengo ngai ya na bango epuis nazalaka mpe mama na bango mpo mwana liboso abongwanaka mama omoni toye na famille nyonso awa te tomeya bapapa kulutu banoko bapapa leki yo mpe famille na yo eye awa te mpo ezalaki likambo ya huis clos entre nous esi tobengi chef d'avenue tobengi chef du quartier non eza biso kaka mpo na ngai ya tanke yaya ebakata okokotikala yo moko kaka te na bana il faut fâcher atikala wa lokola papa leki asurveiller bana oyo fo ozala na papa na yo lere moko azolandela bino mpo za susu boza nango ya papa moleki ya papa mpe aza na bino ekoalege bino mwa ndambo susu ya makambo iwo mobali na nga nazoyoka te so nakanisi evenema wana kana tongo ka awa ya makambo nakokuta nakoluka nayeba liwa mobali na nga ewuti wapi mobali na nga belaka te yaya nakoluka ya makambo bopermetre nga nga naluka nayeba liwa mobali na ngai mobali na nga kokendeka mopesu boye te yaya ifo naluka tala koloba teke yo oleki kolinga ntsakala oyo leki oyo ya ngai natikeli bilali mabele tsakala bilali atikali ntsakala mabele akufi lelo yo leka kolinga ye koleka biso libota na ye tala eloko kolukokende luka nini bato kokoluka eza nde biso bakolo ndeko eza nzambe soki mokolo nzambe alobi moto nazolongolela mokili yo kocontredire nzambe bosoke baplace kololuka balobi no eza nzambe yo kobeta nzambe ebakata obeta nzambe merci okolima ondimi olongola mobali nanga valage seigneur sabana nga na oluka naotika likambo na famille na biso totambolaka te longola bonzambe na biso te bakata biso tosambela parce que papa papa belité papa zaka bon papa la buki awa asokoli ya sala papa ezagata moto abeli ata babula ata babwa pas même et moi oza mwana moke tokomo kotambola soki seko tikaka tozaki na nzela foko ya papa sika taza nango mpona leki nango ozeyeba ngo te jorvi oza mwana moke vanda kimia papa vanda kimia ebakata fo oyebaki moto aloba mort subite akosa te mort subite mpo ezali exista iluba yaya kuna nganga eza eloko pamba moto apesaka nzambe ye mpe moto alongolaka sakala sake yi botika ye molimo na ye evwanda na kimia tulingi ndengi biso totikali yako tozala bomoko na biso kote ya butata na bana na yosemeki na ngai eloko nasengi kaka oyo nyonso etikali awa eza ya bana na yo kengela lupango batela bana
Et le balanga ya suka yangwana. Pa le pese ngana souci. Mais le kolo nasa mwana mobadi. Chaka na sakunda mi. Kulela ilo za kukanga yentila. Ngase na lobi. Merci malobano eza. La zana mingi ya kolobate. Oui oui. Merci beaucoup. Butika la malamo, batela bana. Biso tozonge na biso. Butika makambo ya kulela. Bikambo ya kulela pour pesa bana souci. Et là pour wana tika. Tokena eloko moko te totikelo nyonso po bana bazali. Merci. Barça. Merci beaucoup. Position eza bien te hein. Makambo c'est sili zala na courage. Bo batela maman na bino. Hein biso tokena biso. Maman. Au revoir alors. Comme un établissement DM chez Maman Sophie. Maman Sophie a dit Sangai, mais Bino Bokundi et bébé à camarade de Tata na Bino ne l'égalité comment? Il y a Tata et camarade de Bino. Il y a pas Koloba. Bokundi et bébé il y a Tata et camarade de Bino Dengeni. Il y a camarade de Tata na Bino. Non. Il y a Tata et camarade de Biso. Et nous, il y a camarade de Tata na Bino Tadi. Faut y avoir Koloba. Yo a complice. Complice ali. Bambongo se dans semaine Fabrice Mbimba Diouf. TG Batini Mbongo. Na pesa yi. Juno Kabananga Batini Mbongo. Na pesa yi. Ya Kabananga mona na kité. Ya Juno Kabananga mona na kité. Ya Miokono Florian mona nité. Bongo c'est mon. Oh, yom de toi bon Miokono Florian. Te bongo Miokono de na code papa to so la mabé. Na lo bien. On li Mbongo. Santa Miokono. La femme de Miokono a le bagini. Zombo on a pesa là-bas. Au Cosino parce que Brazzaville base dans rupture. Oh non, on va pas baser en France. Ah oui, vous avez. Hein? Baser en France. Rupture voilà na bi minio déjà. Na benga monsieur Dino na Brazzaville. Dino pas ça. Dino pas ça dans lava. To c'est rupture. Rupture. Ah on a dit ça conjoncture. Et donc on a côté suka. Rupture, conjoncture. Mais c'est pas bon mais là c'est leader. To c'est une rupture. Oui, parce que ce qu'on a bengi son excellence. Son excellence moi on balo Moulaï Pembe. Oui bien. Patrick Mungala, la mèche blanche. L'esprit du chef. Hier rupture exacte. D'ailleurs rupture on besoin de soutien parce que Dino pas ça petit frère chez Zamunda. Chez Zamunda ko kala chez Zamunda. Mais osa critiquer na matanga wana. Non non yo même osa critiquer. Sonso les gars ba tu vas. Parce que yo ba na te ba tsaka bo. Ba so chande yo. Tu mona munene wazaka na bandala. O mama na baba saka théâtre wana. Ah to ka. Okosi. So yo ba baba ba beteka na ngina sima. Yo le kibo abitara. Kasi wana boni akufi wana mwana na yeye ya mobali wala camarade na yeye bali hivi mbo non ngade seko na bidadi omoni esenga bato bateme bena loué bakiti ok et bébé loko ba ça l'effet du corps ba li bakiti ba loué so nini o ba ngo bilo ngo parce que ça nzambi nde apesaka moto na mokili les 5 nani ya botamia batu batondi ibeli na balabala oya kumela sikira ameli oya kumela pe iloko te bukumisi nzambe po mwana botami mais mukolo yuto kufaka dati yebanaka te ngai nakufila mwasi te mais tala ntango yo uyaka uyokisango ke mwasi oyo ya ngai akufi uye mbangu buya yo na mobali na yo awa ye pauvre ntiakala buye kokonseye ngai nokwe kanga mutema isa makambo ya nzambi mutu alingi sala mandengwana nasala ni lelo sikoyo ikweli peyo parce que yango za lokola likelema lelo ikweli yo lebo ikwela ngai lebo ikwela mutu mususu même ba musicien mukili baza kuyemba ngo baza kulubango na ba musique na bango za kubeta laissez les morts enterrer leurs morts mutu ya kufile izali kambo ikweli famille na bango ndeti kama tibiso tukunda tokanga motema to supporter na pasi wana po nzambe nda sala mokinde wana
yo bukula bana bandeko yo sikoyo batikali mobali na yo nde sikoyo bana oyo yo tikali na bango mobali na yo nde ya mutema sikoyo bana oyo yo tikali na bango na pasi na bango na bisengo bati la bana wana landila ba classe na bango soki programme ezali uye awa noko tala kuna ndako ezaboy kula ndalu yengete buyoka yuka matoyo yukanga kanga matoyi pesa nyonso na maboko ya nzambi uzamuta lusambo ngana yebiyo uzamuta lusambo chama bolongo na yo na se sambila nzambi apesa yo makasi apesa yo molimo santo utambulaka nango nakoza pasi nayebi te so na vi na ngai nakobosa mobali na nga nzambe nayebi te nzambe noko kokabwana mobali oyo bwanda okabwane basentima noko eza facile te noko nakokobosa nango te na 1 mois na 2 mois na 3 mois te meme ata na ina nde nakokobosana te aka na pasi na mesana ye na mobali na nga mobali na nga tokomai lokwa bakamarade mobali na nga azali na bakamarade te nga mpe nazali na bakamarade te me lelo kokabwana nga na mobali na nga namoni mobali na nga ntango azokufa yo mona ye mwasi no ntango azokufa te moto akufa nde boye azokata motema na miso na ngai noko so navandi nakanisa yango ezongela nga nakokoka kosiporte te kufa mabe noko naobosana te naokoka meme mpa kolala nozaka so nalali naomona naomonaka evenema losambo liboso tia nzambi na yo liboso mabolongo na yo kama te ofukami apesa yo makasi nzambe apesa yo nguya molimo santo kulelaka te po eza makambo moki se esalami akozongaka lisusu te kanga motema mama nzambe meme ngai mpe na kotikala awa na kotia yo na mabondeli po ulelaka te ubukula bana te ubukula bana na kimia nzambe apesaka makasi nzambe apesaka makasi isa makambo mokili kino naosengaka epa nzambe naobisa nzambe apesaka kimia batakala kutu bakufa bazungaka soso babrano bakenda te kimia oyo nzambe apesanga yango eleki moto mokili baisaki bajacob wana toyokaka jacob tomonaka bango bakufa bakenda libela baoyo bazache omoni lelo so opesinga mbongo te dadi oyeba esika bakunda motolo na ngai oki mama biso makolo ezovimbe na yesaki yo déjà mama aza problème mama papa olia te merci olia nguba te olia te yaya merci d'ailleurs mobali mama bilialia ata bafandi na terrasse omona lipeleki olie omoni dende balabala olie omoni mama mbika otambola na nzela obengi mbika osombi manga osombi ojuste mipesa valeur yadi opesanga mbongo moso opira mbongo te lelo mama na nga ezalaka motuna o te nayesi yo bongo opesanga mbongo nazwi code ye na retard surtout na chance oyo batie wana pasi soki na laction telefone code eza na telefone osaka na nga te oyoki dadi kosaka na nga te nazalaka instrument na yo te ntango nga na posa nango ye ntango nga na posa oservir nga ekoma problème nazwi code naza na code mais code eye retard lelo eza samedi sikoyo code faut tose na lendi coquette na lembi dadi na lembi nakoma on dirait instrument dadi dadi soka ye na servir ye dadi pas servir nga comme ngambo pourquoi pourquoi kokisa papa makasi na niveau te mama za coquette pardon mama za mama le rubrique à code naza na code naza nango na code eye retard wapi en casse t'es prouvé t'es ton gars toyimayima pourquoi nazwi code yango oyo code yango oyo te coquette dans la place na notre $320 c'est-à-dire au numéro de téléphone toto dadi au numéro de téléphone toto dadi au numéro mama na ngai ebandi bana banini ya bareseau na biso eloko bani ya 089 tocontinue totadilo eza na kombo alamour wana nalingi watala mabao longo ena komona amour wana na mongonga o mateso makasi penza mateso basoda elembaka ta ati bateli oyo bati bikarbonate okolemba te dadi nini oyebi eloko mosantu osala ngai
ozokisanga soni te mosantu ozoridiculise ngai totatinyelo elekengaka code na yo eyape ya numéro enregistré na répertoire 089 basifo mosu elandeli kompela kombo ya mutu mobenga yango code kasi code eyeli bongo me mamanaki jeune fille na yo nakabamba mipende otondi nango na nzoto otondi nango wana yo koluka façon na mosusu obikisa mama bino etasoni tosalango karine ya madoma mba omona pa lava ka yango zongako mama soni boye bolingi charge boye mosantu buka ata soni te na niveau na bino nde boaboye bafia capital bopanike mibali mo bane lo te pourquoi le ba croix rouge mo boye bosala na bino ka ofele bosala bino ka gratuit croix rouge so tambola so ka mutakwei aya lokoti ayibika ke aiza ngo musana nga ba ofutanga te ka musana nga elo mo bosala avantage ezate salaire ezate botambo net bino boleki nga nzoto ti ngana na nini awa mais pourquoi rouler le quoi bino te pona yibike na moi si mon centre boni boyeko au moins c'est à maman bino et à dadi tika bilele sanga tina boye oh longwa kuna longwa lati koki dada msengo pesa kasoto meta koye psanga sona ngasa ndeni mama yibike no yala dadi mama na yo atofinga boya te siko eza likambo ya zwa telefone na yo banda koluka nani oto obenga Pasi mingi ona ningi na mokili eloko ya malamu ezali tenta ebakata tie oyo ozola na se mpona bebi yana tokomi namuka deja te namuka kila se makambo nyonso ozongela na boki oziteke likolo ngala bana tozaka awa nazo comprendre oyo te nga na olala na chambre yo olala na salon mpona ye peut-être ifuna na salon nga bana toza na salon so ntango permettre na matala nga na likolo na matala nga na chambre aza na problème te ntango kaka likoka problème eza te na matala nga na facilité ok nga mpe na bimiti nasali na mwa tour awa namona moto moko Charlie Malula atindi awa juste kaka kosola na ye après azongi ok d'accord ça va maman ok nalingi na nsima na nga otikaka kotangisa ata litanga mwanga ya misu te azala bien appelle l'argent. Mongo est comme un bongo. L'argent appelle l'argent. Mongo est comme un bongo. Nani! Papa n'arrive pas à dire non. Oh, excusez-moi chérie. Yo bito fanda lipa bisoti. Tena sa on encore tena katse keza ti yote. Encore tati. Wan. Yo zambongo. Bon na décision ya makasi makasi. Ko longa nga plante ote la ve comme nini ngona ko ndi mo ba ku feli mobile bana ka ngamba ene lo mona muto mote ki ana sens te. Ah. Oka tika mbongo lo be yakite ngo mona ye. Mutangati na mbongo Jenny Tamalenga. Explication na lingite mo ba explication na boy na Luanda. Parce que il y a singa binanga João Lorenzo a outi ko bima déjà outi ko leka déjà un peu toujours en avant yango a otine la ngai bon bazana yori ta luzeta
gente balinga baza Lolita Luzieta na ilia baza Lolita Luzieta eza problème te na biboya pesanga mbongo ndake bakanga suki chango lelo ngala kozo la fatika explication ko lava na bela libumu pena ngana bela libumu pena na bela libumu ndo mungaza na bela libumu bela ngala libumu ndo munga kalina za ana bela libumu siko mbongo sona kazongo na pokwa ndelo bi na tongo na otiki omondo ko malwa kisingi so balo banoli kamumu njeso ba mubu ndi mtu moba kimaele pesanga mbongo tuko se samba fanti pesanga mbongo nake bakanga suki nako zala boete no sena sans ten nako mi mutu rouge toni boni boeko papa def sanga mbongo mais papa square sanga mbongo zo no futi no facture ko na mai moi def sanga pesanga mbongo pesanga mbongo lake bakanga suki papa elodi pesanga mbongo mbongo za déjà kali mbongo za nango déjà siko wapi yango teka fino zo na agence Lolita na digénie tabango babike no mbongo basi ba tcheza eza problème te gente abaki bauti na mbongo c'est yaki déjà Lolita Luzieta na gente malenga bango baye basangisi ba chambongo comme suka comme au téléphone ngate au téléphone batu ya bavoisa pesa na parametre bango pesa na parametre bango uboma ngo pamba monde mbongo eza te moka nde na contrôle ba poche de l'eau eza te kafa na olinga mobali Karin dia mwana mutu Karina kelinga mobali pesa Karina zala mutu otinda yo Karina zaki boete na mutu mbape na otinda yo kozanga mbongo na mokili ya pasi ya na perdre moi sina kapona kozanga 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 pele na perdre kapona kozanga